abonnez-vous massivement à M La Grâce TV. Ici à La Grâce, va s'abonner quand on sait jamais. Likonango, mandomba. Modification nango ba makamnyo so ba gag ko seka ba bina M La Grâce TV. Bouyo mona Grâce TV puis mona copine na nada ba ma copine on peut ka conseil on peut s'abonner zaka moko. On le s'abonner dans tout temps Georges à côté roka tunnel. On le peut s'entendre n'est pas ton Didier. Amima okana vina bango yaka o s'abonner na M La Grâce TV. C'est non stress likona nada na kati. Suka tuganga makemba le rotokisa makemba otumba likona makemba kalinga do bakalinga kaka. Abonnez-vous massivement à M La Grâce TV. Yembelion zembo hoyola ezali pelitea yebisama sobomelinga ngana yoke pembingi basali kokebisanga soki yokobomba mabe oyezana kata motema na yo heyebikaka yo yebisa lari yokomisinga lokola zuba libaleza lelo kwa lisukite soki ozwi engagement mosusu ngana tikananga po bomoi bwa boto basombaka te na ya kotika mokili sebo epalikambo ekope banate na yembelo nzembo oyo lari ezali pelite ya pona yo lakisi ezalela mwasali balao ajepese pusani na yembelo nzembo oyo lari ezali histoire ya voyelanga ndengo salinga kosala pe basusu eza motindo na yo Alexis Yamamoto l'homme de Baïbinga Baplan Papa Yoka Mwana et qu'un Kester Père Asuna Merveille Miezi Moni Makambo Luki Linda Batavanda Kina Ea Aïe Fumukumbango Naneli ezali pelite ya pona yo lakisi ezali ya mwasali balao ajepesi pusani na yembeli nzembo oyo lari ezali histoire ya vrai yo nanga lakisi ezali ya mwasali balao ajepesi pusani Bokoloko yokangara we eske yokolela Tango na maboko mana eske yokozala Sango na ngana matoi mayolo kola mopae Oh, yo Hey, mama naneli Oliba beto koloko ngadie Oliba beto koloko ngadie Yongala nina futaka oh Esila kate ah c'est comme ça Oh c'est sa façon yeah C'est son style Tangala ngala matoi mayolo kolomo paya Nyongo ya nani linda defa Nyongo ya nani avatare ya defa Papa Alexis Yamamoto Naleli linda avatare Oh nyongo ya nani nafutaka Oh esila kate
Nyongo ya nani nafutaka oh esilaka te. Elle est comme ça. Oh c'est ta façon yeah.